Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakati à la vidéo, toujours il y a analyse objective. Lobby n'a pas ça qui moi quelque chose Nakati à la vidéo, il y a mon aller comme ça là, émission pour na bâtissana marteler sur quelques points essentiels sur problème na ba événement exact le cas. Na combo ya ko fio lobby de notre légende éternelle na musique. Avant la côte, Kofiolomide azo kende na Abu Dhabi, na festival na Abu Dhabi. Kofi invité. Aouti na Benin. Kofi oti kobeta na Benin, azo kende na Abu Dhabi. Avant azalaki na Kenya, azalaki pe na Dubaï. Le Rambo est de retour. Soki tokomi kolobe la musique. Ce to komo lobe la musique, il faut qu'on pèse ça quand on a une place na ye. Na kilelo, c'est le quartier laté qui fait l'actualité de la musique. Totika balokuta, totika makambu. Wenge basali moi pose, mais quartier laté, ezako mata, ezako tambola. Kotoyo fali poupa, kote kuna Kofi Olomide. Batuana, ce sont les deux personnes au bazar ça la actualité na musique na biso. Ya Congo. Que ce soit na kati ya ba base, makambo ya sanité, mais toujours les deux personnes là. Hormis et sanité et pas Kofi Olomide, pour na ye, eza musique, na vie na ye sociale. Otozo mona, vie sociale, eza ye, na madame na ye Cindy Lecoeur, ou batwaza ko benga Cinderella, Cindy Lecoeur. Kote moussousou, eza fali poupa, na lettre, la, ya lettre ya fali. Groupe soki fali poupa lettre ezanga mutu na makolo lettre ezoye banate soki nani mutu babengani na f victime nani mutu atika li parce que tolo bate ce n'est pas tout le monde o baza ko finga bien que baza ko marteler juste pona kolakisa ke fali ale ki batu tout mais ko finga okota na ba esanite charnel e babazo koma na niveau na tesika nani mutu babengani nani babengani te. Au moment où j'ai fait la vidéo, ce qui va finir l'élo, ce qui m'a fini l'élo, ils ont toujours un compte à F-Victime parce que F-Victime est là jamais qu'on déterminé Moutou, à Moutou Babengani, dans le groupe et dans Bango. Au moment où on est en train de parler, moi personnellement, contrat na Bango, ce qui est verbal, ce qui est écrit, tant que ba kombo na longwete batuana soki ba fingi bazo finga toujours au nom ya F victime avec tête d'affiche na bango ko fali ipupa. Alors bandeko oyo bazako kotisa kombo ya Cindy Lecoeur na kati ya ba buzoba oyo ya réseaux sociaux, mes chers amis, bozela na ebisabino parce que la réalité ekotika la toujours ko triompher ba vérité. Côté Fali Ipupa, n'oubliez pas que Fali aza na compine, aza célibataire te, aza na mwasi moko boye na ndako, ata so babala te, donc aza na mwasi esika kende ko se kaze, kombo na ye na na ketchup. Côté mususu o moto boza ko finga boyebi quand même que Kofi Olomide aza na mwasi kombo na ye Cindy Lecoeur. Wana eyebani. Sika elle boza ko finga Cindy, bozo ko tisa Cindy na babuzo banabino. N'oubliez pas que Fali a une femme. Bozo zouatan, yako finga Kofi. Yako dénigré. C'est comme si Kofi binonde bozana capacité, bozana droit, yako ebisa Kofi, moukolonini, nde wiko sala ba kalen na e, na mwasi na e na public, moukolonini ne faut pas sala. Na ti ko landa fie moko boye, na communauté congolaise, azolo bake, Cindy, ezo sopaye, babizo bazo pesa na public, ezo sopaye, ezo simbate, quartier latin, simba kanabasite. Menga eloko na koloba na likambwana. So e quartier latin simba kanabasite. E bongo album ya anini, album yo eza nini? Ultimatum. Ultimatum wana ezaki na mwasi moko boye, ezaki na quartier, ezaki na Ejipa Bozi. Azonga, ezaki na quartier latin.
ayemba ki banzembo zala ki bien ba dessin animé zaki banzembo ebele ebele zala ki wana eyemba maki na basi tozana banzembo oyo Kofi ayemba na DS Mukangi banzembo wana esimba mama bozoluka na kombo ya Kofi Olomide nini bozoluka place nyoso obokozwa Kofi na défaut bobimisango na ba réseaux sociaux mais en réalité en vérité le leader le guide de la musique congolaise ayebi makambo azo sala toyoki nze tobotala ba dio oyo Kofi aza ko sala na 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 sindile ke na ba podium na Benet monaki to monaki pe na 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 Kenya na Nairobi asala ki le même chose to monaki bango pe suna nini na Dubai na meni choyo Kofi azo pistonner sindile ke na point nyoso na ba position nyoso Kofi Olomide azo takomi kote kasika Cindy Lecker botala ba sorti na bango nyoso c'est Cindy qui est à la carte na ba concert Cindy à la carte toke na ba interview Cindy à la carte et comme na ba na, na ba promotion na bango ya Nzembo c'est Cindy toujours au top wana bolinga bolinga te na Nzembo oto ti koyoka mon bonheur c'est toujours Cindy à la carte donc comme promotion oyo ko faire comme ko sala juste pour na ko valoriser la fleur oto zo benga Cindy Lecker ce n'est pas donné à n'importe quel musicien Kofi Olomide c'était monsieur qui sait comment vendre les produits ayebi place ni na koteka place ni na koteka ti et puis na communauté na biso le seul musicien oyo azo meka ko bimisa mwasi na atia mwasi na à l'écart na buzoba c'est Kofi Olomide et là on y a sous bosa comme on a nani Cindy Lecker azo sala bota la kaka binomoko ce qui Cindy azana à public elle se comporte dignement car elle est avec les affaires de Kofi Olomide azako bimaneti rassembler azako rassembler bana mama ya boy boko zoare wapi Kofi Olomide po sala choix ezabiso batoto ko pesa e choix te ezabiso batoto ko pesa e mwa cité azana ba qualité na ye azana eloko azako luka na mwasi soki lelo choix na ye et se porter vers Cindy Lecker bravo parce que il a fait un choix choix na ye mto ko vivre na mwasi tozonge pa fali depuis to mona ka fali na ke chap bino tu bombolo ba ke esimba ka te ebimaka donc fali atikala jamais ko lakisa na miso batuke alinga na nakecha bino tu bolobaka ngo biso tu tolobaka yango fali azamu to komisa na nakecha neti pondeze abotela ke kaka bana mais côté affection to tikala jamais ko mona affection même à privé même à public ezalaka toujours na nakecha muto ayaka pembeni ya fali muto ye muto benda na akoma na neti fali ola ko zala neti mwasi amitia loko la fani moko boye ti na niveau ko drague ya ko memaka na ba podium mwasi sikayanda ko komi ko memaka na ba podium mwasi na ba concert aza ko lata bilatela juste pour na ko sala visibilité c'est une femme oyo bo so bo moni bo zo sika ba comparaison mutu loko la Cindy soki alingi ko lu azoke na TikTok bota la TikTok ya Cindy Lecker bota la ba Snapchat ya Cindy Lecker bota la Snapchat sika ya soki nani oyo ya nana ketchup diferasi muyena diferasi ya munene Cindy Lecker aza ko ikine na Snapchat avec objectif ya ko sala promotion ya nzembo na ye ya ko sala marketing ya makambo na ye et puis ko passer communication na ba sur ba actualité o azo sala mais sika nana ketchup azo kende kuna ko sala nini c'est comme si azo lukisa bato bako approuver bako approuver ke aza kitoko acha ki makeup ya bien on a pas il y a personne qui a besoin de ça aza copine ya mutu il y a personne qui a besoin de ça soto zo lobela musique Cindy aza musicienne aza chanteuse nyoso to zo loba pona Cindy Lecker eza apport na ye na musique amemele biso ayembela biso je te jure aza na nzembo elixir aza na nzembo mususu mon bonheur ba nzembo wana yango tozomona aza ko ya na ngona ba réseaux sociaux ko sale la promotion biso toza wana pona ko lobela promotion ya musique na ye soki to koti na makambo ya foyer bota la foyer ya Cindy Lecker na ya Kofi na et par rapport à ya ba misusu wana na peu de temps oyo Cindy Lecker aza na maboko ya Kofi Olomide c'est une femme
Oyo to tika la jamais kuyoka na maboko akofelo midi aza kusala ba donc ba exploit moko ya mabe mabe. Une femme aza na maîtrise pembeni akofelo midi mwasi wana aza koyeba place na ye aza ko valoriser mobali. Obiso tozomona na misu toyebi akati ti tozolobela oyo tozomona. O tuzomona ndi tozoloba. Kofi na da 5 sou na ba 5 6 o tuzomona sindi lekere pembeni na ye sindi a parvenir ko stabiliser Kofi Olomide a parvenir ko rassembler bana pendant 23 ans ya Alia pembeni ya Kofi to tikala ko mona bana te to ze ko mona ba photo ya bana ya Kofi Olomide na poto on dirait ba délaissé moko boye to mona yango. Mais pembeni ya sindi lekere tuzomona mutu aza na capacité ya ko rassembler bana. Et puis, mutu wana nde bozolinga kubwakila mabanga. Olie ya kotala mutu oyo. Nana kechab. Incapable. Kaka bana mi balei. Soki misatu bazali banda. Incapable ya kosangisa bango. Incapable. Ya mama moko kaka. Sindi lekeri ba mama ebele. Bana ya ba mama ebele. Me azo. Chance wana ya soki pli de 4. 4 apemeni ya Kofi. Asangisi mwa nombre wana. Sika mutu oyo aza na fali panda 20. Aza incapable ya kosangisa kaka. Bana ya mama moko bazami sato incapable nimbo bo comparer bango na ndenge nini papa botika ba comparaison ya pamba pamba après joli bébé na biso de mère nyangi après ko finga ko fiolomide ko dénigrer faire rigola pona ye ba musicien nyoso baza soki baza baza elo côté à part fali poupa. Batubele basal déjà ba émission ya kolakisa bébé nani joli bébé na biso de mère officielle ke kofinga kabatu poyo ozana bozui ofingi batu o bazanga c'est pas bien ngana kota na sijona tena sina sala ki déjà émission na sala ki ba vidéo pona likambwana eza yo de mère ko changer parce que vie mutoyé bakati mutoyé bilobi ya muninga te. Soki omoni ki batwana baza eloko te eza choix na yo mais biso tozawa pona ko valoriser la population congolaise mutu nyoso na Congo aza na place na ye mutu atamo kote ya botama po aza la pauvre mutu nyoso alingaka aleka akomaka azala na vie ya bien soki yo kozala na vie ya mabe eza occasion ya mukeri wana eza choix na yo mais bino ba oyo bolingaka feri gola bolinga Kofi Olomide bozolinga Inos B ba Eritua Tanabe na na Sindi Lekere na banzembu ya Sindi Lekere eza na ba plateau ba plateforme nyoso a téléchargement nzembu mo bonheur eza na plateau eza na ba plateforme nyoso so boke na Deezer ezali boke na Spotify ezali boke na Amazon ezali boke place nyoso boko kende ezali bola ki sana Sindi Lekere ke bolinga kaye. Bola qui s'en a senti le cœur que c'est une femme battante, une femme modèle, une femme exemplaire. Bokende ko soutenir ye, ya na ko télécharger nzembo wana et ko sala ye bien et ko sala pe biso ba mélomane ba amoureux ya bonne musique ko sala biso kitoko to valoriser culture na biso na nzela pe ya Sindi le cœur. Aza pe na posa ya nini ya support na biso, biso aza na posa ko lobaloba kaka te, aza pe na posa ya ko soutenir ye physiquement to ke ne ko télécharger nzembo wana mon bonheur et ko sala ye bien et ko bakisela ye pe banini courage na ba et ko sala net ba encouragement na biso envers ye et ko pese sou courage na motivation ya ko memela biso nzembo mususu fali okomi na suka fali okomi na suka. Je te dis la vérité, on ne blague pas avec la main qui t'a donné. Mloboko oye sali sayo kufali ipupa. Eza loboko ya kufelicite. Kofi a toujours été reconnaissant na ba pata boule, ba papa oye, ba sali sayo quelque chose. Ba pesaye moi eloko moko boye. Aza la ka reconnaissant. To mwana ka ba musicien ebele, reconnaissance eza nga kati. A part fali ipupa. Reconnaissance eza la kati. Po na yo, Kofi aza mabe na makambu nyoso. Tala sima fali pupa. Tala tiali suna retroviseur. Tala sima na yo. Esika auti. Tala pe siko zo kende.
Kofi Olomide, il n'est pas parfait. Azape mutuloko la yo. Azana ba bien, na bolam. Na ba mabe. Sala balance. Soko moni ki asala mwa. Ata soki mabele ki mingi. Ezana ba bolamo ya mki wana. Tamu su zolaki na ngo posa. Na periode wana. Uzalaki na posa ya boostage. Uzalaki na posa ya aid. Kofi asali sayo. Zala rekonesa fali pupa. Zala rekonesa. Eko sala yo bien. Eko sala yo bien mon frère. Eko sala yo bien. Ngande kona yo. Frère Neo Gilmas, nazolo bango na esprit ya bien, na ndenge ya mabeti.